Mbote na bino bandeko balandi oyo bozona na biso sikoyo baitando ike partout na monde entier na chaîne na bino Fortune TV oyo tozo sala émission lelo parce que boyebi makambo ezo bala awa na Kinshasa des pères et des mères mamutu eza ibeli baliza débat sur oyo eza na mesa mais na kati na yango tomoni pe ba association ya ba métier babimi oyo ezali encadré par le président nango Ferdinand Lokunda da Silva oyo aza kokamba yango na kati émission yo nazanga moko te nazana ndeko bino oyo bokomona bonomona mikolo nyonso na kati émission oyo na kati chaîne oyo asika oyo Fortune TV et puis na Monde Vert TV na RTNCD bokomona yango na ndeko na ngai oyo aza mopanzi na ngatania Lokange. Boni ndeko Tania. Bien ndeko Freddy. Bonjour président. Bonjour. Santé malamu. Malamu. Mais malamu me mutunde mutezo beta. Pour na susu. Mais tolei na bino me bobwakisi biso ti. Toliaka na bino tomelaka me na minute muke to ebite ni nango yeli bino bo mema biso kino. Na ebite so bangi bo mema biso mboka nini bo pesa biso. Biso banani. Mais bino ba 100% congolais. Soit 10 ans. Ngalo baka soit 10 ans parce que ndenge ozali boye la kisinga te kiyo za congolais. Kozala mwindo za kozala congolais te. Alors Noël Tchani ndoto ni to ebite anzeluna na eko yebisa ye keno bato basé sur ba congolais te. To ebite. Oh abosani ke constitution biso na ye tondima yango. Mais ya lobeli keno alobi keno ya lobi pour boza nyonso. Bobeta bali, boza ta bugumesa. Mais oya likolo ya suprême kuna ya likolo kuna président de la république ba nani ba oyo nyonso régalien wana boye ba ane ba pesa mutu ba des c'est ye nani ya zanani par rapport na biso ya zanani d'ailleurs ye soit disait congolais mais akoma déjà étranger un étranger ko semele na makambo na biso andeni Noël Tchani akoma déjà américain ndenga azali boy bana na ye nyonso nationalité américaine bazana ba passeport américain ndé bango bazabo lekwa ya zabo na bana ne po bazonga Amérique visa ezate azuka biya futi akei siko biso na ye na étranger ya sa kende ko defa akende kuna oyebi nini Noël Tchani na ba mususu ba soit disant congolais à 100% noir bazalaki na biso awa toli ya matembele ba moni keno matembele simba te ba keno lia ba ngombe na basosa mibimba na Amérique ou bien en France ou bien en Allemagne ou bien aux États-Unis et bona ba nini et Grande-Bretagne. Maintenant, tu habites ceux qui ke tokomi ko bonga nde ba ye. Te ba fanda kuna biso to luka to bonga na ndenge to tikalaki. Noël Tchani to biso na ceux qui ke nombre ba congolais ah biso to biso Noël Tchani te. Ya sa longwa na liste ya ba congolais. Ayi ko sa nini? Te biso to yebi te. Mais ya lobi ke no a pesinga position. Abi pona ya moni ke no bongo des pères et des mères. Bebino pe pesa position abino siko bebino siko bokomi siko te biso tongi to sungande Noël Tchani tongi to ebise boy Noël Tchani oyebi cible te ou bien oyebi ko sala loi o esengeli ko sungana yo na biso te c'est-à-dire Noël Tchani fala ki asenga loi ya double nationalité parce que yende ngazali boy asa perdra nationalité congolaise yaza sous congolais te selon constitution na biso o ya Congo o ya bango États-Unis te ya biso awa balobi nationalité zali in et exclusive mais yé aussi to longola parce que le kola ça kende déjà ko zwa mususu ya ze sous congolais te et puis n'habite comment ko semele na makambo na biso ba congolais alors yé le kola zala ki congolais parce que azolo ba bongo to ebite soka zali congolais so parce que nga jusqu'à na douter ce qui a sola zali congolais il fallait qui asenga aluka alobanini asala a proposer loi ya koluka double nationalité endimama na constitution na biso wana ye akozwa chance ya ko retrouver nationalité ya ye ya liboso o ya zaki nango soki solo azaki congolais parce que ngalo ba soki solo parce que naza la preuve te soki azaki congolais alors soki asalaki wana na biso oyo tonga to landa ye to betele maboko et puis to appuyer ye pe a réussir na mission parce que ça bénéfique pour na biso na ndenge nini ngande naza boye nazali congolais à 50% noir. Nazali pe étranger donc portugais, nalo ba portugais parce que papa nanga portugais ba musu ba belge bazali ba nationalité musu baza. Na botamiao. C'est-à-dire naza na deux nationalités na nzoto nanga et donc moi ko to longola ngo zo papier soki ndenge nini oko falsifier ezate. Te ngai bolingo Portugal ezate.
parce que nga nazali parmi ba victime oyo ba mindele baya basundola bango bakende nga azali donc ngai kutu Portugal na lota kango te nga nayebi ke na botami awa na koli awa naza kutu a contact na bango te na luka na lemba ezali droit na nga naza contact na bango mais na luka na lemba na ngai c'est-à-dire mindele baza na politique na bango soka boti mona aboyi konde ko déclarer na ambassade po ayebi ke tango ko luka ye kuna bakoyebisa ye ke bakoyebisa yo mwana ke awa papa bino a déclarer yo te ko luka ye na cadre nini a reconnaître yo te to ko peso pe nationalité te ni passeport donc biso to bosana ba mboka wana to luka ka ke to za la contact na bango mais ko kende eze soute parce que to botamia na ebite soko zoka mundela ko lo lingalo nga na lo baboy soko po tembe pe na betelo pe kimongo donc nga za congolais parce que Noël Tchani ndenge azali boso avec to sala na débat contradictoire na lingala a ko kate di débat à la fait parce que okangama na sina landa ye moi émission moko ba pese na top Congo ba pese ka moi extrême moko lo baka lingala akangama ka deux phrases akati akeka na français c'est que yekuta ça comment déjà américain français na anglais wa ndesi ka lo baka biso to biso na ba congolais wate donc souci na bino za makasi parce que ndenge na kolanda bien olobi kino bino kutu bozana ba congolais makasi parce que bovandi pinda awa to botami to koli mama pe muto ya awa et papa pe akendaki na ye akei abosana pe biso donc yo oza congolais lo ba ko pimelo yango te kino o wana bosaka na kutu te na DGM okoma na ane nyonso na kokoma soki président république na kozala parce que loko moko te zo pekisa ngai et puis histoire moko te koleka nga na mboko oyo ke babetela nga lisolo te parce que ye Noël Tchani to ko betele lisolo omoni ngane na zaboy personnellement ngai na bundi bitumba na mboko oyo naza membre ya société civile na bundi bitumba mboko pona changement o ye Noël Tchani azalaki nano kuna abundi eloko moko te biso ne to bundi Noël Tchani eko kuta ke to bongisi le terrain aye akomi koloba ndenge alingi ye tanga azaki ya koloba makambo kabila azaki kabila azaki ya koloba biloko oyo na mobutu azaki ya koloba biloko oyo te biso ne to bundi na place ya za congolais te akima ki pasi biso ne toza ba vrai congolais parce que to bundaki pe changement yango oyo to komona donc ye akoya ko tia munoko pa biso te matanya oza mambo papa pourquoi vous savez association ba métis OK to sala association parce que biso toza ba mboka te po nga na mibenga ba mboka te nga la botama na mboka na ye koya avana ya kune pa na biso ba métis bazebele alors souvent okutana métier o famille na yo luka koyeba ndenge ni bango bazo vivre parce que yo moko na omoni ke non yo za délaissé oza abandonné parfois beaucoup na bazalaka na vie mususu parfois papa la bango aza contact na bango donc lien familial ya côté ya papa bayebi okosola na oyo ndenge moko ndenge na yo okuna ndenge moko bon parfois to mona ke no biso za na milieu reculé kuna parfois mindele kwa bazo kende moye papa mama ou bien famille ya mama ba luka bango ezate parce que ba Kinshasa talaka à l'époque biso botan na 1970 et quelques donc ngongo na penza communication za le kwa lelo te na téléphone to moni ke no biso parfois nde milieu et fait rater biso makambo susu to ye Kinshasa awa to surtout ke ndenge ka biso to zali ndenge pe bandeko bazana Kinshasa bazo subir même problème c'est-à-dire abandon donc na lingala bi ko sundola mutaboti mona bamusu ngaku tunazanga moko bamusu bazali 2 3 4 5 mutafantaka mwana mutaboti mwana moko ti yakoma na 5 be 4 bana akei c'est-à-dire ezali mauvaise foi ezali biloko moko prémédité mutafanda na mwasi makana ka un jour akokende na ye nde yango na tobi to sala association oyo ko combattre acte oyo ya bando ya bana ko abandonner mwana pa na biso to be za crime eza ko boma ye parce que kotikela mwasi mwana très surtout mwasi aza pauvre parce que mundele na africain et la kisi ki africain aza pauvre pe ya solo parce que biso to a développer te nzala tolongi nano yango te me bango basi balonga mais kotikela mama wana mwana po asa nini akufa ou benini ya mibale tozo kutu chance ngane na zo chance akotanga parce que sango basango tozaki pembe na bango batangi sanga me bamuso bazwa chance wana te batanga te omona mutu aza kitoko akoza pe na mbongo me atanga te ubi akoza pe na mbongo me bamusu pe bameti musu bazwa chance wana akotanga te babanda kopesa biso no métier azangaka musala te atoko mécanicien omona pe mingi ba mécanicien oh mwana mwasi donc mindele mibali nyoso bakolinga yo kozanga libala te est-ce que ça seul est la réalité mususu contraire donc to sali pona ko combattre abando ya bana
discrimination oyo tokomi nango lelo Noël Tchani akomosaka na biso na bato basima na yeto ebita soki banani et puis Noël Tchani abiki muke parce que semaine ka oyo anga mona makambo susu heureusement chef de l'état a sauvé parce que chef de l'état lobi ke mboko oyo banda colonisation ti elo penga na lika kila fois passer na télévision ba baby simboko pona ko kambezali ba noir à 100%. Ba bongi simboko te 50% tikana ko kamba mboko te tozi Kasavubu Mobutu Mzee Kabila mwana na ye donc bango so toyoka ka kibazaka ba 100%, c'est-à-dire biso toana eloko moko te mutako reprocher biso po alo bakeno bokambaki mabe bozaki pour papa na bino bilo bomengo nyonso bande ko mema papa na bino te tokata cour na bino do bino botikala ka bobo simba soki ezaki bongo pafangaza na réseau valable ya kopekisa biso mais loko wana ne salemate c'est-à-dire zando to moko na ebite soki azana confina moi ba meti mususu il fallait ka régler yena bango mais loko la commission biso nyonso na kati ya saki moko do to hotel meleti na suka asuka ka ndinga lobaki biloko wana je crois que akobandele sute heureusement chef de l'état pekisi puis na pesi chef de l'état merci parce que ayoki biso et puis makambo ekende malamu biso to luka congolais alia nzale sila ata soki ke muto azoli ani matembele mayebi ke matembele nanga lobi ezali ezate muto bando kanisa na kozwa matembele lobi ndenge nini ou bien mwana otanga lobi classe ndenge nini te wana za biloko moko ba pays mingi leka yango mais biso to tika nango mais Noël Tchani ole ya ko pesa biso idée comment ko luka ko développer mboko nzale sila ya ele biso makamba nationalité non nationalité to sengeli nango te na mboko oyo po to sito leka page wana po constitution et c'est régler yango balobi de père ou de mère mais ya zoya na de père et de mère donc français on a évité ce ganga la kisabiso ezani donc dossier de père et de mère ndim toujours bangi sabi e bangi sa te to linga yango te po biso to ba congolais to kende pa ité na droit comme président de la république likambo lobi ya métier ya ba métier ils ont likambo très intéressant pour le bic non la sundola qui tout ça ba parents boka ngondenge nini nde ovanda ka interview et ça la passe parce que bandi pe le l'autre parce que tant to bandi to za bana mike na classe ba obenga yo mwana makango ya mibale bazo benga longwa papa bino sundola yo au moins que ba yebisa yo papa na bino akufa wana okotrouva ngo normal parce que ba papa mingi pe ya baninga pe bakufa po so yoka sango ke bakufaka mais ba biso papa bino asundola yo okomina okomitala est-ce que papa asundola nga parce que na kitoko te parce que na ebite parce que na mukuse pa foko biso to ba ko nga na mukuse est-ce que papa abota aboyenga parce que ayebeke na koza mukuse ou bien papa aboyenga o bandina ko sala no ba analyse ya yo moko personnellement papa aboyela kina no ngai personne na nini otali obiki non nzelo kote ozuna miroir mitala bi mais nazana ba trace na yete nazapi na mipe mwindu te na mundeli na basuki ezali siko ya boyela nga nini ti siko omoi pe eloko tolobela mingi mibali même awa kaya ba bando ezali mutu musu afandi na avenue elandi mwasi azana mususu babota ba mwana mais mutu ana kende kotala mwana anate ezali abando na biso ezaka pola ba métier te mwana nyonso wa azana ka wana aza mutu ana sa eloko aza poursuivable mais particulièrement to bandana ne pas biso babi avolongola poussière ezana liso amuninga longona no yayo yango to bandana ne pas na biso so ya biso to zi solution to bandi ko s'étendre na baka mususu mais néanmoins soki ke mutu aye ko se plaindre pas na biso que non mobai na ngai to bota na ye boye bazaka place boye ata azana mbozuité mwana na ye parce que consentement wana ya ko sala rapport sexuel eza ya bato mibale donc il faut ko assumer ba responsabilité na yo eza te ko sundola mwasi mwana ya bana ko botela yo e ko boko elo mwana non donc yango tolobi ko abandonner mwana eza crime il faut batanga ngo pe na droit humain que non voilà na droit de l'homme que non ko abandonner mwana e komi eloko moko ke komeka kutu te ko lota ko abandonner mwana ba pays musu ezali nango mais pas na biso awa l'état qui paga ngote mais la monika bobimika ka tonga ka Tchani a chema te biso toza créer le ba que parfois RTNCD na bino nde boyebite bon il est vrai que RTNCD to le kakana ba émission te awa mais ba chaîne mususu ko na cité bino Top Congo bazali ba Congo web donc to le kala ba chaîne belé bandaka depuis 2007 toza existé depuis 2007
et bandité parce que même na batongo oyo Noël Tchani a visé bango ba okanisa biso ke bango nde batindi biso non biso to bana bitinda te bango pe baza ba membre bien sûr que baza ba membre effectif te mais baza ba membre de droit et pas na biso lobi tout métier est membre de droit c'est-à-dire ayeba te andima te à s'adhérer ou pas ce qui a un problème il y a affaire na biso na ba objectif biso to zanango to combattre pas discrimination tribalisme mboka na biso peza ezo bebisa mboka ezo évoluer malamu te likolo ya tribalisme soki mungala zui le pouvoir bangala babi comme tour na biso soki ekomi mukongo tour na biso muluba lelo babi ya bango donc ainsi de suite donc monde ngo mboka ngo tokotongaka te likolo kaka ya bato moko batondaka soki moko na bango azui pouvoir non ça dit lelo kwa muluba zali azwa pe ba Swahili ndambu ba Mongo ndambu ba Congo ndambu ba Swahili donc bikolo nyonso eza na kati ya RDC atia ndambu po équilibre anezala to mona teke no soki moko azui ya ekolo moko ekomi ya bango te eza eloko na biso nyonso et puis pauvreté donc toza na kati ya masolo wana donc voilà objectif général na biso yango wana. Président ngana yeba pourquoi tu retrouves plus ba métis na partie orientale pe na kati ya Équateur. Voilà, avant on a comme kuna eloko musu na ngena yebisa boy. Noël Tchani asungi biso mba musu. Babi que en quelque sorte malheur est bon. Biso toza na ba problème naza na ba doléance belé ya ba membre baza na ba province na Kinshasa awo. Ba papa mususu ba abandonaka bana te. Ba fandaki na banao. Metango za réalisation salemi bankere donc l'état zui batunaye ba petit mokofia naye no banini bana misala naye azu bango non yo kende kozwa société wana yo kende kozwa nini plantation wana yo kende kozwa bandako wana lokota na limité awa donc l'état zo ba biloko privé nazo ba bien biloko privé oyo belge asayela ki yango lokola ba entreprise ya l'état wana etali biso te mais oyo ezalaki privé ya batata na biso ba société privée wana vraiment ne tokomo tofungoli sikoyo ba élément tozo sangisa kala te tokosenga l'état congolais a dédommager biso ko dédommager biso c'est dire valeur ya mbongo ya tango wana ya ba concession wana toko multiplier ngo na nombre d'années oyo bazoya kyango babi les hommes passent l'administration reste loko ezaki l'état ndazwa ki apesa ki batuna ye oyo bazaki pour ye pona kofandisa bokonzi na bango. Donc il faut bazongi c'est la biso yango en tout cas Noël Tchani moko asungi biso po to bosana ki to limbisa ki mais to mona za ko saka na biso to fungola makambo so mbongo na biso ezonga. Alors pona nini ba meti bazana ba province oyo tangi wana parce que tango colonisation ezalaki ba province ande ezalaki ciblé ba province agricole na ba province minière. C'est pour cela au moni kuna ba botaki ba meti mingi. Oui. Pour le monde a besoin de l'instance internationale. Nous sommes parce que bateau même bateau qui va qui des étrangers. Ils avaient écrit mais est-ce que vous avez instance internationale besoin de non tout ça parce que association na biso ke bandi 2007 donc toza na ba démarche na ambassade presque nyos oyo mwana tel aza enregistré que papa na azali na nationalité XY. Okay. Wana ambassade oyo kolobake yebi biso te c'est-à-dire tozuna no mwana ya nationalité na bango te. Bango nyonso baza awa oyo ayebi oyo ayebi biso te c'est-à-dire tokena no kuna te parce que mwana azate. Mais na bango nyonso nde tozabo to na démarche siko parce que to ciblé na no Belgique parce que Belgique nda azalaki mutu ya train na colonisation. Azaki na balié na ye. Oui. Azaki na balien na ye ba portugais ba français ba américain na ba allemand na ba pays mususu donc ye loko azaki mutu a train tozo lukano solution na mutu a train to sengi tripartite entre l'état congolais belge na biso ba victime to fana to sola parce que lelo bana bazo continuer ko botama oyo baza pe ba aussi bi problème ya abandon tozo senga tripartite on a pour voilà Monisco yango pe bazo bakisaka yango ti lelo tozo lukana to ebano combien bano déjà Monisco azo abandonné lelo nazaki na ambassade des États-Unis pour na 4 bana o américain moko abandonné bango bien sûr que non amekai ko enregistrer mi balé mais o misusu bazana no enregistrer na kende pour na démarche ya certificat de naissance na moko bazo ba passeport ba kende nazaki lelo kuna donc tozo lukasiko yo tozo senga tripartite
d'ici là tokobanda ko ça ni site nocturne l'ambassade à Belgique mais date tokopesa ngo parce que d'ici là toko ça point de presse donc mois de juillet wana ndi bisika toko cibler date et puis to senga bango ba pesa biso date parce que to si to senga bandaka tokotsa memo na état congolais na bango comme si ba ça sous d'oreille donc siko to ngi to kende na ba action vraiment visible pour ezali ya pression pour na ko senga bango le plus vite possible to se réunir et puis to trouver solution une fois pour toutes. Là mutu no ezali par rapport ya Noël Tchani azongi siango ya lo bagi boye ya azo visiter peut-être ba pays où ils a ba pays yo pays limitrophe o abuntsaka biso mais te asali nyonso bino bo sauter mbala moko ate achenyo te problème eza boye et pas na biso mutu abotami na congolais na rwandais to pesa te exemple parce que atanga kyango mais ye ambassadeur wana wanga na bité papa na mama na ye baza ba rwandais mais abotama kande awa wana tolongoli nano problème wana soki ba congolais na Noël Tchani ndambo wana bazo bangela ba candidature ya ba bano bazali 50% na ba pays limitrophes tous un exemple ya rwandais un congolais de père ou de mère rwandaise ou père rwandais soki a postulé nebi ki va postuler akokanisa mingi abi mais na kondo bwaka mbongo na ngapamba po mutu moko ko voter te parce que tu as un conflit bande ko na biso ba kufa na est c'est rwandais moto abotami na rwandais maman na be papa na rwandais et ça koki penza ko zwa courage ko postuler non c'est à dire akosa la campagne na dépense moko inutile c'est mieux fanda na ye alors soki keza rwandais te ba pays limitrophe ya zobanga mais c'est question ya kozela na élection na campagne oko détruire yoko bano mututel akoki kozala président te parce que na yebi mabe na ezali boy mabe na ezali boy ba défiance na ezali boy na yebi boy aza incapable na boy donc ekozanelo ko moko o congolais ye moko ko na ir na bino réellement est-ce que vraiment ka ko voter mutoy tala ko to ba pesi azali boy aza irresponsable a sundola ko to bana lokwa ye Noël Tchani to ki asa sundola bana ebele to komi ko luka ko to ya za infraction donc bako voter ete c'est mieux to tika démocratie ngo to luka ki yangoyo to luka te to tshela loi moko ya ko discriminer bato pona ko tika ba musu ba se positionner malamu te to tika muto za libre mais congolais ye moko na biki na ye aloba ke no muto na ko voter ete c'est tout ole ko luka ko tshela ba loi moko et puis loi ngo ko benda mobulu na mboko to sengeni na mobulu te parce que muna aloba mobulu parce que eko benda génocide bato ba wanda ko bomana parce que biso to otika te soki ke loi nezalaki heureusement chef de l'état a pekisi parce que message au chef de l'état pesa ki na ba sénateur il a kisi ki ayebisi indirectement ki atika bandaka pa bango bandaka na pe voilà chef de l'état kuta sa senga ke loi ya double nationalité salema parce que ayebi ke ba congolais o ba kende na mboka ba paya na ba contrainte moko ya ba exil pour la politique ba pesa bango pe accent na ya kozana double nationalité mais yeo liya la loi wana po eleka na parlement ba voter ngo ya lotindo to moko ko salema irréalisable et ko salema kate n'habite parce que parfois luka ki chef de l'état cheka a tient la banque centrale akokota pe na banque centrale pas moi c'est moko asa ibisi bango ibisi biso ke Noël Tchani soko tient la banque centrale ça dit bana mikenyo sona ba 16 à 20 ans et ko za basi na ye donc bongo ane ko se supo na l'état te po na mboka te et tonga banzela te to luka ko désenclaver banzela mususu ye ko koma pona o toyoki. Donc lelo to bageno ba meti baza bolinga Congo makasi koleka noir à 100% parce que ba 100% wana ba konzaki mboko depuis indépendance ti lelo mais ba wona ba teki mboka te ba wona ba ko zo bomingo ba pesa mindelete sikoyo biso nana nga saleka yo so mona meti moka leka comme président de la République azate ba pesa biso au moins moko nazo biso moko ba ko pesa meti moka bon a gérer mboko yo okomona changement ya makasi avant faire mandat bino moko bate totika ka ba meti ba konzaka mboka ngo na suka émission maloba suka ya lelo ezali biso to luka au moins na ke na classe ayebi ki akozonga kokuta ya kolia ti na epe ya tongo ezali to banande ko lota to fabriquer mutuka moko nini to fabriquer vélo moko nini lokwa baninga bamboka musupe bazo sala mais biso tolongi na nango te Noël Tchani ayeli biso mobeko o ilinge bomisa biso wali za ko bomisa bato ko luka potopoto zo bitumbe sa ina na ST ya lingi su bitumbe ya na Kishasa po ekoya ko banande susu awa po biso to amingi nde awa ba suppose mingi ba meti musu ba si ba longa ba province ba ya awa ya lingi aluka no moto epela na ba province mususu o ba meti baze ebele te
posa na biso kimia ezali chef de l'état aza na posa ya kimia to accompagner ye mais oyo Noël Tchani alingi asala eza ko aider chef de l'état te soki ya kanisa po aider chef de l'état eza nde ko bomisa ye parce que na mando yako luka akoya kozwa kokoso makasi donc chef de l'état na zonga esu makasi benda Noël Tchani abandele sute ata télévision moka leka sute ya kolobela biloko wana aloba makambo susu ekosunga mokonzi ya mboka a avancer na les peuples d'abord na ye koluka peuple alia peuple nzeleza ala malamu masuwa loko epa na biso ebale munene ngwana bambisi mususu ezokufa ka boy baluka biso ba bateau de pêche na ba océan et na ba lac na ba océan nini côté ya mwanda kuna tozwa bambisi ko tanga to banda kozwa bambisi ka ezotaka na ba pays to ebite so sesa ba 2 mois 3 mois 4 mois na nzela 6 mois batie biso ba benga bampio diao non biso lingi bangolo ya fresh tolé ba minganza ba mboto ba mbongo de ebite so banda kotanga bakoma mbisa ngo ebela parce que ezebele voilà donc to sengeli ne nango to lia biso to luka to lia na mokonzi ya mboka ko yebisa Tchani buzoba wana katango wana za buzoba et puis na comprendre un docteur mais c'est le docteur non senga azaki na komaki niveau ya doctorat yo salaki na ebita soki ezaki ya kolokota soki ya solo ki yo tangela ki classe en tout cas zonga mutu mitala tala na classe yo tangi donc tolingi to sauver yo parce que to moi déjà image no to kitsa mukelo ko bana nzela o batanga te donc soko olingi sauver senga bolimbisi keno bandeko nanga ba congolais bolimbisa ngai moi eloko moke elenga na mutu na kanisa yeke kozala malamu nzoka ezalaki nde mabe boye en tout cas bolimbisa na kobandele sute pe tolimbisi pa zongi docteur mais soki azosenga bolimbisi te biso si tokiti mba musa azana na CAD6. Merci beaucoup tokomi na suka émission na biso merci beaucoup président Ferdinand Lokunda da Silva ndenge oyo onimaki invitation na biso po tobengaki pe brusquement po yemba la moko to moni ko considérer biso merci na Tania Lukange oyo bokomona ami na Fortune TV et puis na babinini mususu bokomona ba image mususu oyo tolosala bino pona kopesa bino loka malamu na Congo puis na monde entier merci encore bozaki mingi ko na biso pona émission oyo pona ko sola makambo ya ba métier bana soso na bango bo comprendre ba soso na bango bo kwa même loi Tchani na moni pe nga pe la convaincu muke pona zaki mo pe mo mais eloko albe senga pasi mingi bato basundola bana batikala awa na Congo ba okende wa piso yo pimile bango baza ba poste on a te tous à la bomoko bolingo za moko na pesi Gariel de Onzonga merci mingi pour la réalisation yuyu Nathan Tambwe bato sumbote na bino surtout ba la Congo tous à la ini tous derrière le chef de l'État.